En tant que juriste, ça koloba été plainte en Dekomukuna, ils ont la possibilité de y avancer. Parce qu'ils allaient dans un obstacle juridique et belé. Oyo il fallait qu'il ba avocat bazandinga na ebunga ki ba pesa ye mayele wana. Maman, vous avez dit que d'abord Cour constitutionnelle, ils allaient juge pénal, il y a président de la République, na Premier ministre. Ndeko Kabila aza sous justiciable ata azaki président kala. Mais akoko sambisa ma société na Cour constitutionnelle. Juge na ezali juge ya Cour de cassation. Ndeko sambisa ye. Cour constitutionnelle sambisa ka batumi balé. Premier ministre na mokonzambo. Donc, Ndeko Kabila moni ete parti faut fonctionner. Il faut y avoir des sociétés. Aza na kati ya boloko pona moi empêchement moko ya justice. Amoni ete il faut ba décision tango yiso. Au moins ba parti za la kwana à tout moment to se réunir. Ils sont na ba réunion ete samedi ya lobby. Tout ça na réunion na 14h na parti. Donc est-ce qu'il y a une réunion de Ndeko Kabila à cause la tête. Ce qui est infraction yali, ils ont déjà consommé na kati ya dans les chefs ya Ndeko Alexis Ntamboma. Soni wana ezali ba troubler ordre public. Bango ba sengani bolimbi centre bango kasi ngana ko senga banzuji. Oyo parce que maman a ça déposé plainte. Yé ata ya retiré a se retirer na kati ya dossier mais bonge te justice et koba na musala na. Kala Ndeko Tshisekedi aza d'abord humain. Amutu aza d'abord humain et puis Ndeko Tshisekedi ana bolingo ya mutu lokola ye. Et puis exemple le président oyo aza proche à population lokola Ndeko Tshisekedi. Ayoki mbela ya bakongolais baza kolela. Toza kolia bien te, toza traitement za malamu te, toza ko ye moko akiti mama. Mbote na balandi balanda kabiso na Yeba TV bipa yuapi vraiment bo capta kabiso na kati émission na bino ya éco politique bipa yuapi oyo bozwaka vraiment makambo matali actualité politique ya République démocratique du Congo lelo na kati ya plateau na bino ya éco politique toza awana maître Roby Kayenga oyo azali bongo le porte-parole ya AVC autre vision du Congo parti cher ya mwana mboka Didier Boudimbu et aussi azapé porte-parole ya cash to komeka vraiment kobeta na ye ba sujet d'actualité ebele oyo ezali bongo na kati ya mboka na biso kolandisa na visite ya chef de l'état lobby na baso de mouton et ba maladie ya coronavirus to kolobela pe makambo matali plainte au mwana mboka Pascal Mukuna asila kibongo ko kende kotika contre l'ancien président Joseph Kabila et aussi to kobeta pe masolo matali mwana mboka Vital Kamerhe oyo boyebi bien à comparaître mokolo ya le 11 mai donc le lundi déjà à cause devant la justice congolaise. Bonjour maître Roby Kayenga. Bonjour maître Roby Kayenga boninzoto. Merci maître Roby Kayenga. D'abord la grande actualité autozali causé la biso nyonso na kati ya mboka République démocratique du Congo ezali bongo comparution ya mwana mboka Vital Kamerhe o azali bongo le directeur de cabinet ya chef de l'état o ekozala bongo le 11 mai awa kasi yebele abatu ba koloba ke non Vital Kamerhe il fallait azwa bongo liberté provisoire réaction na yo par rapport ya maloba ya bana mboka ezali boni. Maman omoni na mboka na biso ebongi batu na batu batikela bato musana bango o bayekola bato baza koloba il faut bapesa liberté provisoire eza ni mokonzi mboka te ni congolais landa te ezali bazuji parce que dossier esili kolungwa na parquet parquet lokola asisaki musala atindi dossier na tribunal parquet aza susu na pouvoir moko te mpona kotika kopesa liberté provisoire sika ekomi likambo ya Ndeko Vital Kamerhe na banzuji oyo bakosambisa ye akoki na mokolo ya le 11 avant banda kosambisa asenga na banzuji wana lisusu ba accorder ye liberté provisoire soki banzuji wana bamoni que na état na ye to na ndenge azwa kozalela bakoki kopesa ye liberté provisoire mama babelaka na monoko te ebongi munganga omunganga lakisa apesa mikanda oyo ezolakisa ke mutu oyo akobela maladi eke maladi oyo aza kobela na prison mama bato babelaka mutu nyonso abelaka olingo okoyebisaka te bandeko loka baedi kapende uta bavanda kati na boloko wana babela te babelaka na boloko ezali esika oyo bato nyonso bakovandaka ezali bato bakomene vie mutu akozanga koyoka nzoto pasi te ebele babela na kati ya boloko wana babela pe kasi toza kolobela oyo etali procédure soki bokomi banzuji bakoki komona ete na ndenge mibeko ezali koloba bakoki kopesa liberté provisoire te ezali likambo nini ya gouvernement te
que le gouvernement a décidé pour nous encore conseil de ministre ni à conseil de ministre ezali sous na pouvoir na bango to moni mobeko likundi na biso ba benga constitution et c'est ko sala o ba benga séparation de pouvoir pouvoir mususu ko ya te ko kota na musala ya pouvoir mususu voilà lokola pouvoir oyo ya conseil de ministre ba benga pouvoir exécutif bango bazana likambo te po ba ya ko yebisa nzuji atika ndeko Vital Kamerhe itali bango te kasi tozali na ba état d'urgence bo bosana te ezali na ba mesure oyo état d'urgence mokonzi ya mboka aza kokoma lokola dictateur voilà akoma lokola dictateur légal adiki mutu oyo akokozwa mikano oyo yo mama yo yebi ntina nini lelo yo nga na yo tokokende na kapela te tovanda tomela ata mwa sucre na biso ndenge topesana komela mpona nini ezali liberté constitution elobi congolais nyonso azali na droit ya kotambola ndenge alingi na mboka na ye kasi lelo mokonzi ya mboka apekisi biso totambola apekisi biso tosangana yokanisi na ntina nini po toza na kati ya état d'urgence. Mon amboka Vital Kamerhe étant signé bongo mukanda ou alobi était le secrétaire général ancien secrétaire général Aimé Boji ou azala ki bongo na kati ya parti na UNC asi la bongo na comprendre ba prérogative na ye na kati ya parti na ye c'est une façon pe ya kolobane tazali ko banga moi jugement yango mokolo ya le 11 mai te na bandi te ke mokolo ya 11 mai nde bakokatela ye makambo parce que dossier ezali dossier monene ebongi basala no instruction ba identifier ye babanda instruction na sima instruction babanda sikoyo kosamba bakobeka ba témoin bakotanga ba PV ti ekokozwa ata semaine mobimba na ndimite ke eza eloko moko ekosalema na mokolo moko te ezali pasi jugement ekobima te soki bosisi kosamba ba juge bakozwa dossier en délibéré bakozikende bazwi en délibéré na mwa délai oyo loi epesi bango bakotelela décision na bataleli nde baye koprononcer donc ezali les 11 wana te nde ndeko Vital Kamerhe akoyeba etumbu na ye te ezali bongo te kasi lokola ye amimoni ke aza na kati ya boloko ntango mosusu parti eza na posa ya ma ba décision moko boye fo etambola parce que parti ezali moto te omoni biso na Congo nete biso za ndeko Dide Budimbu wana lelo aza ministre te kasi biso totikali na parti tokamba parti lelo parce que mbeko likunze lobi ete soko ozali ministre okoki kokamba parti te ye akomi ministre moya kamba sous parti eza te donc yango wana ye Ami Lungwa vice président na biso toko nda aza kodirige parti na biso au cadre toza kokamba parti toza kosala mosala donc ndeko Kamerhe amoni ete parti il faut fonctionner il faut ye aza lisusu te aza na kati ya boloko mpona mwa empêchement moko ya justice amoni ete il faut ba décision ntango nyonso omoni baparti ozalaka wana à tout moment tose réunisaka biso oza na baréunion neti samedi ya lobi toza na réunion na 14h na parti donc est ce que ye soki réunion eza ndeko Kamerhe akozala te accès mpe epa na ye mpona kokende kotala ye lokola aza na boloko na baconfinement oyo ntango mosusu eza matata yango nde amoni ete apesa moto oyo aza na liberté asala mosala mpo ete parti ete fonctionner et puis totika kozwa baparti lokola biloko ya bato ndeko Kamerhe nga kutu na félicité namoni ete azali mutu moko azali na esprit moko républicain mpo amoni ete parti eza ye te lelo akokozala susu te bato bakufaka lelo ndeko Etienne Tshisekedi eza lisusu te parti ezwaki kokambama donc ebongi ezala bongo tozala nde na nsima ya bato te tozala na nsima baidéologie nde fo ezala malamu kasi mo motuna ya songi pourquoi préférer ko garder parti na ye na moi ordre kasi azoko démissionner te na poste ya directeur de cabinet et chef de l'état mais wana ezali volonté na ye oyebi démission ezali un acte volontaire mutu bakongolais biso bakongolais nga na comprendre susu te bato balingi kokota na mwa makambo ya mutu ndeti nga boyi ezali volonté ya mutu obenga aza porte parole ya haute vision du Congo soki nga moko na démissionner ndesili kodémissionner te etali mutu mosusu na ye donc ye moko amoni ke wana waya démissionner eza te parce que kobosana te ezali différent parce que na niveau ya directeur de cabinet aza kodépendre na mokonzi ya mboka sikoyo aza te mais kasi bazwi adjoint na ye professeur Eberande oyo azali avocat nde akomi kosala mosala oyo efalaki asala omoni mokonzi ya mboka aza kotraite na ye baza kosala mosala eza différent na niveau ya parti na niveau parti soki ozali président c'est que ba décision il faut euta kaka epa na yo or na sein ya cabinet décision eza kouta epa na ye décision eza kouta epa mokonzi ya mboka nde aza kodécider kaka na kati ya prison centrale de Makala nous avons appris que M. Djamil a tombo kalobi que non a se suicider ceux qui va libérer été réaction na yo par rapport à wana ezali ba chantage contre justice ezali ba chantage contre justice ezali malamu te justice a concédé nango te mais ngana ko senga basa ba précaution mingi parce que ya ezali élément clé na dossier wana azali élément clé na dossier wana ya le 11
ils allaient fuite en avant, c'était. Ils allaient fuite en avant, c'était. Ce qui arrive, c'est innocent. Combien de temps me connais maman? Les 8 dans 2-3 jours. L'objet ils allaient ceux qui les 9, les 10, les 11. To bandi nani procès bandi. Aya ko pesa déposition na ye. Aya ko prouver banzo jikazali innocent. Et tu as laissé que 3 jours à Pambanda comme Koloba que non ceux qui n'a bimité na ko société. Ngana omona maele na ye zali malamu te. Maele na ye zali malamu te. Biso ya zali personnage clé. Yene muto gagna qui marché. Yene muto gagna qui marché. Aya ko expliquer justice ndenge nini. Misale salemité ba maison préfabriquée était tout ça. Ezaka dans 3 jours. Dans 3 jours à Pamba, aya ko c'est innocent. Atika chantage na justice. Mais ngana ko senga nde ba kambi ya ba prison ya ba nini ba surveiller ma casse. Pour être azali élément clé na kati ya procès wana. Ce qui ya alité, ezali pas si dossier wana etambola malamu. Mon mboka maître Roby Kayenga tokota na masolo matali sénat mboka na biso tolandaki mikolo mileka ki vraiment il y avait eu guerre entre la sénatrice Goya Bijou o bameka ki moko sala mo ba dispute devant batunyo son aperchoir ya mboka na biso ya sénat kasi lobi to moni bureau ya sénat ba remettre mon mboka Bijou Goya genre de fleurs o ya zu yango avec Sengo kasi to ko conclure que les lois faire o ya bane bena ko débattre sur 4 millions ils a bon intérêt biso to benga ngo dans droit le principe de l'intangibilité de fait. C'est-à-dire que infraction et imputation dommageable, ils ont déjà consommé. Ce qui est infraction et ali, ils ont déjà consommé dans Katia, dans les chefs, il y a Ndeko Alexis Ntambomamba. Soni wana ezali ba troubler ordre public. Bango ba sengani bolimbi centre bango kasi ngana ko senga banzuji. Oyo parce que maman a ça déposé plainte. Yé ata ya retiré à se retirer dans le dossier mais bonge te justice ekoba na musala nango parce que yé ata sengi ba sengani bolimbi sinenge to moni wana ba pesani ba bouquet de fleurs alors que ba pesana ki ba champagne ba boya ki komela ba champagne kasi to moni ba bouquet de fleurs ba zu yango ba kabol ba pesani ba bouquet de fleurs ezali malamu to zele ba to lingi kimia na boka to lingi dispute te to lingi ba to ba travailler na kati ya bosolo kasi soko tali pe elobeli ya ndeko na biso ya kulutu na biso papa na biso Alexis Ntambomamba tango yiso za kozala malamu te aza kozala na mwa langage moko boye o ezali kitoko te azali kolobela batu ba sortie médiatique na yo ezaka kama bate alobelaki mokonzi mboka akena violer constitution alobaki tango azalaki ministre de la justice tango bato akimaka na kati ya prison kuna akalifiaka bato ba idiot omoni ke mingi ba journaliste ba minable ba magistrat ba corrupteur donc asa kozala na mwa langage moko boye ya bato oyo baza kozala malamu te bazali koloba malamu te mpona batina bakongolais aza korespecte bato lokola ye te akomona bato lokola ye lokola banyama lokola bato oyo baza koreflechir te ya ali mayele koleka bato nyonso ezali malamu te na bomoi na vie ebongaka bongo te arrogance wana ezali nde tozali koboya epai na ye epuis ngana kosenga justice ata basengani bolimbisi mais justice ekoba na mosala parce que ordre public il y a des troublés abebisi ordre public a troublé ordre public ata basengani bolimbisi ata bakapesani ba fleur wana etali sous justice te justice ya kokoba na dossier na instruction na dossier et que nango tina suka et quand est-il ya basi onyon sont vraiment bazaki derrière Bijou Goya ba ko soutenir hier qu'elle était humiliée siko on a parlé na bango ezali ti moi soni ke ba koti makambo ezali sonité maman asengi bolimbisi mama Bijou Goya andimi bolimbisi wana kasi justice bolimbisi na justice oko sengi justice andimaka bolimbisi te justice a compliqué nde mibeko vous comprenez maman et on a lobby infraction ils a déjà ce que infraction ya laki ils a déjà consommé parce que infraction ezali wana ezali nini infraction ezali wana ezali ete ya ça lobaki ba fait à ça lobaki que madame Boya azana immoralité azama si moi azana moralité malamu te wana ezali ordre public oyo asila ko troubler et le quoi la bébé ça qui ordre public le quoi la troubler qui ordre public donc e bongiete yé à réparer préjudice wana oyo yé asila ko sala. Moi, mboka maître Roby Kayenga, tous allez continuer petit à petit dans cette émission à Bisso. Maître, nous voulons d'abord avoir la précision sur Makambo Matali avant tout na Moutouna Liboso concernant Pascal Mukuna ou Akena qui bongo ko déposer plainte na yengezo ko lobama na toile ya mboka na Bisso. Mais nous voulons d'abord avoir la précision entre différence entre dénonciation, on a plainte et ça nini d'abord on a droit en tant que maître avocat. Maman, on moni Pascal Mukuna dénonciation ezali ko kende ko yebisa tribunal ete boyoka makamoko salemaki koto ata ozana on a preuve te
ata oza victime te eza lokola nakuti bato moko bazali kobunda awa na kimi mbango na kena moni la police na dénoncer ngabite na moni mama Abigail kuna ba kobunda kuna bokene botala makambo wana eza ndenge nini kasi plainte yali lokola ngai siko yo beti ngai ngana kesko epa ya nzuji na yebisi nzuji ete tala ngai ningo zomona ngawa mama Abigail auto beta ngambata na zoki ndena yeko déposer plainte contre ye osoko mona la dénonciation ezali ko informer autorité judiciaire compétente que tala makambo boye esalema toza ko salema epai mususu donc ne yango wana na kolimbola omoni lingala ya mwa matata bambo mususu na biso na français tozali kutokolo belango malamu ke kasi ko interpréter droit na lingala ezali mwa kokoso mingi toza ko sala effort pona kolimbola yango malamu na yango siko o mwana mboka Pascal Mukuna sila ikosana mukuna lobby par rapport ya mwana mboka Joseph Kabila to ko benga yango nini na lopoto mais vraiment na lingala mama omoni démarche ya ndeko Mukuna ezali ngai na kamaki komona bato lokola ba Jean-Claude Katende ba avocat ya mayele kozala pembeni ya ndeko Mukuna nazali kolobela ozotuna ngai yawa naza ko répondre en tant que juriste en tant que politique démarche ya ndenge mususu en tant que juriste naza koloba ete plainte ya ndeko Mukuna eza na possibilité te ya ko avancer parce que ezali na ba obstacle juridique ebele oyo il fallait ki ba avocat baza ndinga na ye bongaki ba pesa ye mayele wana maman oyebi que d'abord Cour constitutionnelle, ils allaient juge pénal, il y a président de la République, na premier ministre. Ndeko Kabila, aza sous justiciable, ata azaki président kala. Mais ako sambi sa société na Cour constitutionnelle. Juge na ils allaient juge ya Cour de cassation. Ndeko sambi sa. Cour constitutionnelle sambi sa ka batumi bale. Premier ministre na mokonzi mboka. Ka ba mi bale. Nda sambi sa sur le plan pénal. Donc ça va salir infraction. Infraction na éviter koloba. Kobuka mobeko ezali c'est pas ce que ça veut dire l'infraction. C'est quoi abomi? Mokozamboka abimi, to mokozamboka ibi. De to benga infraction. Wana nde akosambisa na Cour constitutionnelle. Premier ministre pe akosambisa pe na Cour constitutionnelle. Mais ndeko ya commis sénateur à vie. A comme sénateur, ala susu mokozamboka te. A comme sénateur. Ba sénateur ninga wasawana ba sambisa na Cour de cassation. Osa komona yango mona ki mama Bijungoya akenda ko déposer plainte na ye na Cour de cassation. Pour na koloba ete soko ali sénateur juge oya ko sambisa yo ezali juge ya Cour de cassation. Sikoyo dossier ya ndeko na biso Mukuna eko évoluer te pona nini mama oyebi que ezali na mobeko moko oyo bango ba vota Kabila na batu na ba vota avant lunga pouvoir. Mobeko wana ezali ko prévoir ba statut ya ba konzamboka oyo aza élu na kala. So ezali mo konzamboka ba vota yo. Voilà. Yo zali mokonzi mboka ba vota yo na mboka na biso soko za so mokonzi eza na loi moko boye ezali ko protéger ye Kabila ndeko Kabila bongisa loi wana na mayele na bango oyebi ke ku toujours ba vota ka loi na opposition e boya ke bimaka et c'est jaraté parce que ezali ki loi moko boye oyo d'abord eza ko prévoir ba avantage ebele bambongo ebele et puis loi wana lobi ete soko aleki mokonzi mboka ya kala ba vota yo zaka mokonzi mboka kala ba makambu nyonso oyo sala ya mabe tango zalaki mokonzi bakoki ko juger yango bakoki ko juger nango te ozo mona mama donc loi wana ezali en vigueur biso tozali ba démocrate biso tozali ba tozali ko bundela pona état de droit donc mibeko wana ezali oyo ezali ko pekisa ete mokonzi mboka ya kala ata asali ba infraction ndenge tozali ndeko Tshisekedi wana soko asali ba infraction lelo eki alunga za su mokonzi mboka te akoko sambisa ete pona makambo ya salaki donc eza na probabilité mon côté ya ko modifier loi wana na kati yango na lobby yanga na koma wana yango na lobby ke bato banganga mayele ba avocat na mona ki nzinga ya ndeko Pascal Mukuna ebongaki ba pesa ye mayele ebele akoki ko sala ba pétition pona ko ba signature pona ko senga ete loi wana parce que eloko ya liboso oyo ndeko Pascal Mukuna fois banda nanu po ete dossier na ye tambola malamu ezali babuka nanu mobeko wana oyo ezali ko protéger ndeko Kabila kasi omoni likambo eza pe kokoso eza nini ndeko Kabila aza na majorité pe na ba parlement wana soki pe ozwi ba signature ya ba congolais omemi yango kuna bango bako bloquer yango soit toke na nzela ya ba référendum est-ce que bango bakondima ete ba voter loi référendaire bako voter yango te omoni bisika na zolo koloba ke koko ezali mingi ezali mwa pasi mais kasi na mayele na ngai ya
ya qui juriste na cause na toli boko ya bien ko pesa ndeko mukuna poete totika komema ba sensation oyebi ke loko yeko simba nango te me oko sala ngo eza malamu te oko perdre crédibilité na suka ozomona démarche na ye omoni ekoko za la fondée nga nazo kota na ba jugement ya makambo na été mais kasi nazo lobela ngo na ndenga mibeko na biso mais la plupart ba congolais pe ba ko sepela na acte ya sali voir même na monde bande ko ya opposition ya la muka ba saluer geste wana balobi eza vraiment bala liboso monta zo courage ya ko porter Joseph Kabila plainte dans l'état. Oui, maman, il faut pas qu'on porte plainte pour porter plainte pour la consommation ba médiaté. Au moins nga na avocat, nga so na li soki yo mona ngai na ko sala biloko pour na sensation te pour bato ba mona télévision le belaté. C'est que ndeko muko na tanga za sala makambo wana azana objectif. Les a été ndeko Joseph Kabila à répondre à makambo ya mabe ya sala na mboka oyo. OK. Ozo komona. Mais est-ce que na ndenga zo memela masolo wana? Est-ce que ndeko Kabila a ko répondre na ba acte na ye? C'est ça le problème. Est-ce que bako sambisa ye? Maman nazali mo prophète te, nazali muto abwanya muto yekola na mayenga na yekola na kata kelasi na mayami beko mboka zana na mboka na moni ndenge na moni lolenge nini bako sambisa ndeko Joseph Kabila na mboka ote. Tant que mobeko wana yali. Et bongaki abandana no ko sala effort ko bunda poete mobeko wana et à la sous-souté. Kasi mona mboka Félix Tshisekedi banda yana bokonzi to komona ba croque à jambes eza de part et d'autre lelo vraiment maître Robi Kainga ce qui vraiment mon tourner ezali ke pona yo dissolution assemblée nationale est-ce que oza pour ou oza contre par rapport ya makambo parce que nyonso eza vraiment freiné na ngambo ya bande ko na biso baza na palais du peuple. Maman ko dissoudre parlement au moins il faut bino ba panzi sango. Boya makabatu o ba ko sali ça peut congolais peut à comprendre. OK. Bala mukaka na tongo boité au dissoudre parlement. Voilà. Té. Biso to like to za bato ba pemena mokonza mboka to ko pesa ye batoli ya mabete. Ozo comprendre maman. Et bongi to pesa ka ye batoli ya malamu. Voilà. Oko la mukape na tongo ga boité OK au dissoudre parlement. Té. Pona ko dissoudre parlement ba condition yali. Vraiment. Notamment il faut crise ezala entre mokonza mboka na entre gouvernement na parlement. OK. Omoni ebongi crise ezala, crise persistante entre gouvernement na parlement. Vous comprenez? Crise ezala. Crise on a soki umelinde mokonza mboka akoki ko dissoudre parlement. Maman, est-ce que yo moni crise ezali entre premier ministre na assemblée? Crise réalité. Crise réalité. Bon, quelques individualités, de gauche à droite, mais crise et réalité. Beaucoup de crise est causale. Donc, il s'agit de à Londres, na la poste à té. Mais ceux qui bossent au bloquer, na osanini, na ko dissoudre yango. Donc, ils ont la possibilité qu'on soit PC, mais ceux qui paient au moins, ceux qui payent à sali yango na nenge ngebenité, na nenge elongo banité, akobuka pe mobeko likundi. Voilà. Akobuka pe mobeko likundi, or il y a des démocrates. C'est ça. Il y a des démocrates, aza mutu azali ko prôner état de droit. Donc il y a ngondo zomona aza ko respecter constitution à la loupe. Yangwan. Le chef de l'État Félix Tshisekedi visite les sauts de moutons. Le chef de l'État Félix Tshisekedi visite le malade au Bazali Bongo na coronavirus. Il y a une façon de moi na Félix Tshisekedi comme si il a déçu na ba collaborateur na parce que comme qui est vraiment sur terrain, il y a mon propos à acquérir connaissance sur makambo makole. Au moins ni to ba collaborateur na nini. Mokonza mboka aloko la premier ministre te. Premier ministre va voter et pas peuple te. Premier ministre va voter et pas peuple te maman mais mokonza mboka azali muto biso to vota ozomona donc ye bongi akende ko palper réalité sur terrain azali mokonza mboka te vandaka na bureau azala makambo na bureau te azali muto moko il faut descendre sur terrain atala ezali par rapport à ba collaborateur na maman même attendre ba collaborateur yo azali yonde ba voter yo ngana si tant to comme en 2023 nana okende ko sambela Félix na batu nyoso wana population ne ko juger ye de yebonya c'est la proche de la population na ye am bato balela ba vidéo circuler qui bela ba réseaux sociaux tous ali ba maladie tout ça mokonza moko ali bon temps musu ba collaborateur na ba koza ba okosa ngai na kende ngai moko bato wana bazana ba hôpital wana baza ba congolais c'est ça yango na bisa bato tala ndeko Tshisekedi
aza d'abord humain amutu aza d'abord humain et puis ndeko Tshisekedi ana bolingo ya mutu lokola ye et puis eza mbala liboso so président oyo aza proche ya population lokola ndeko Tshisekedi ayoki mbela ya bakongolais baza kolela toza kolia bien te toza traitement za malamu te toza liboy ye moko akiti mama koloba te kezali komanga confiance te po kongolais ata aza moko azolela ndeko Tshisekedi akotika biro na yokende kotala ye parce que ye nde moto avota ye ezali baministre te bakolaborateur bavota ye ka ye moko te ye ebongi akende kuta na congolais wana parce que vie ya congolais ata moko ezali na valeur na miso ya mokonzi ya mboka siko soko bangolais bakomi mibale misato mina ata yo moko baza kolela bavideo eza kotambola yango bongo yeba ete mosala bino bazali kosala ndeko Tshisekedi aza koyoka yango pourtant musu yo polo belaki makambo wana na ba émission na yo tant musu azwaki ngonga ya kolanda yo mama soka kisiko ya ketera ke notala makambo mama bigera za koloba eza ya soza ya lokoto bigena za confiance ba bigana bazana te yo lo belaki po ngena otuna ba collaborateur na yete bo dénoncer ba fait mokonza mboka ke sur terrain ezali malamu tozana na mokonza mboka lo lenge wana. OK. Merci mingi maître Roby Kayenga to comme kokende na suka émission na biso en quelques lignes moi 2 mots par rapport à la partie autre vision du Congo, comment se porte votre parti et quels sont les objectifs au boza déjà simbami déjà na kati ya temps au bozoi parti na bino. Maman tozali koyebisa ba congolais que parti ezali vraiment ya kofungwama ba congolais baya ba adhérer na parti. Tout ça qu'on préparait déjà, tout ça la réunion, tout ça qu'on préparait la stratégie après confinement pour une adhésion massive dans le parti. Le parti qui se portait en merveille, tout ça une vision claire, tout ça que les jeunes dans le parti parce que nous voulons accompagner non seulement Mokonzi Mboka, Félix Tshisekedi, mais le leader Nabiso, le vice-ministre il y a EPST, Excellence Didier Boudimbo. Azali pe na posa ya komona ba bilenge bazwa likambo ya mboka ekoma ya bango moko. Mama soko ina parti na biso kokuta ke bilenge baza ebele ba cadre basala kana misala bipai na bipai mekasi ba oyo baza na balingi mboka mingi bazali koya kovanda pona kosola makamba mboka poto bundete Congo échanger Congo ekende liboso. Tozali na vision moko ezali claire. Tozali ko tia congolais na centre makambo nyonso, l'humain au centre de tout. Notre parti veut l'émergence du Congo. Et tout le bagata on ce que non na lisanga biso nyonso kosanini tokolonga biso tozali bato ebele tokokende liboso ba congolais baya tozali ko bandaki ba implantation ya parti so yaki makambo ya ba corona oyo te CG na biso maître Claude akendaki ba kisangani tozali ko sala mais makambo ya confinement eye ko bloquer implantation ya parti tozali ko senga ba congolais baya bakota na parti baya ko adhérer na parti totonga ekolo biso banso totala ka bato mususu te ba gera kamboka totala ka ke non ba yebisa baktika kokosa ba congolais que non la jeunesse c'est l'avenir de demain te jeunesse yo bongo gérer Congo lelo yo Congo ya lelo eza ya yo ko ba te que non l'avenir de demain te eza lokuta ba kosa biso kala yo ozali na 30 ans ozali licencié ozali gradué ba yebisa que non jeunesse c'est l'avenir de demain ata yo moko oh non biso toza la ligue des jeunes oh biso ba jeunes oh non le Congo l'espoir de demain non la jeunesse c'est aujourd'hui. Si vous êtes déjà gradué, vous êtes déjà majeur, vous êtes déjà à 18 ans, vous avez pouvoir dans l'âge. Vraiment. Pour le lot, vous avez 30 ans, 4 partis, 35 ans, nous sommes des jeunes, vous dites que la vie, on a tout ça. Non. Les lots, et bongi, jeunes, s'approprier destin à Bango. On est intellectuel, la politique dans la musique. On est Bango Baya. Tout ça l'effort to benga na ba médiocre nyonso bana kata parce que ba médiocre ba ebele vraiment moni batata wana ya kala mingi ba médiocre et bongi to ya biso to ya to kota na politique to longola ba médiocre ba jeune ba kutuka na médiocre to même mboka na ndenge ngebene to ça na chance kozana mokonza mboka za jeune donc ba ya to chaye maboko Congo ekende liboso eloko to akobundela ya mutu te to bundela ndeko Tshisekedi te to zali tsima na po ala makanisi malamu mais to bundela mutu te to zo bundela nde ekolo poete mama lobi mama na biso bazo moyen ya ko tangisa bana kitoko bato balia kitoko mboka ezala malamu.
Merci beaucoup, maître Roby Kayenga Nengonzime, qui est vraiment invitation à mon Lelo. Merci Nabato Nyon Sobalanda Kayeba TV de partout dans le monde. Merci l'équipe technique Mobimba Yeba TV. Merci à toi, Steve Condé, Montréal, le plus frais. Merci Nabato Nyon Sobaza, vraiment de partout dans le monde. Bakomela Kabiso, à toi, Gisèle Mobando, Mère Double, Anne Chulungu et surtout Nabo Sanité, Armand Omeonga, Yamaman Eli Bon PC, Bambote Nabino, tout, Nabino, Tomonani, Namikolo Mikoya.